mo benga ovandisi siko na plateau ici yaka oyate omona tana papa sano ngonga lobima mwana so ba bengi mwana na bafandi bango de na innocent papa sango na ye mwana na wanga ngingi so basangani bango de yemo papa sango a proposé yemo mwana na oboya da wenge déjà ba clôturaki fere oyate ezama kamuna yote. Bonjour, bonsoir, ça dépend Yangonga Bozolanda biso partout dans le monde, humble serviteur, papa talon ma fiante autre m'a dit ma fiantologie. Donc lelo oyo nazanga morote toujours na boko sobulumbu butaka oyo tout ça la analyse par rapport à papa sango oyo à lobby que wenge musique à 4x4 ils ont mérité ils ont fait rigola et beta conseil à le 30 juin. Donc toyebake batu oyo boyebaki teke fait rigola à kozala na wenge lelo oyo ça confirmé ouais fait rigola aza retenu na wenge 4x4 ndenge zalaka kwa mais lelo oyo papa sango alobaki annosaki ke soki fait rigola azate na wenge wana donc mupanzi wana voya ya fait rigola donc ekozala vraiment mobulu. Donc yango esenga ikake fait rigola azala wana ya bokoso bulumbu botaka par rapport à analyse ya papa sango azana raison to azana tort. Bonjour d'abord papa talon pour tuninga santé te bonio kitoko donc ngalo baka eloko moko moni lelo ba inosa bazebele oso comprendre mona totanga kombo tout à l'heure mona na dimi mona mola taba sutani bo peti ona muke wana ya pampa mona sango aza mwana mukete mona na muke azanga tina ya ko komana niveau ta sa classement wenge oso comprendre ton so tango wenge so beta ya sali classement te a proposer ki pe amoni ba moni pe ke no eza pe bongo lobi na o papa talon makambu déjà ya mwana wanga ngenge sito boyango oso comprendre et puis na minute ata yo mo benga ovandisi siko na plateau ebisi yaka oyate omona tana papa sano ngonga lobima mbona so ba bengi mwana na bafandi bango de na ye innocent papa sango na ye mwana na wanga ngingi so basangani bango de yemo papa sango a proposé yemo mwana na oboya da wenge déjà ba clôturaki fere oyate ezama kamuna yote non faire aza confirmé qu'il y a rozala na wenge papa talon na ndimi pete ke ba vérité nyoso na ka lobano a obenga nga polo bananga merci elo esala nga keke ya ngona te nga pe na regretter parce que ozombo ya faire qu'il y a rozala na ozala na wenge te na lobana yo papa talon fera miyebi koleka yo j'espère que moi leader na ndinga mukie no kesre na azandenga mona ba fali pupa di capité donc on a pesi fali pupa place aux mbote bokila lokondo mubala na ketchup papa na Marco 6 place aux na pesi mbote bokila lokondo yayo ya ngona azandenga mona ba fali te azal moi leader moka dimi na kuona platini ki mbetsa ebi makambo na Londres oso comprendre azal leader mukie na kuona na ndimi te na niveau na ye aoyate aza muto azu déjà ba message eza bien capté pe message en mutando pesa ngo déjà lelo na kata net ezanga boko so boyela bonumbu butaka eteka oyibolo sunda ma bedashu ndo ya bedashu yeyo donc ngam na pesa ba message tout OK faire betate et puis lelo ça confirmé mais lelo zo ya mbango so bisanga mona na confirmer ngo te po lelo oyo tozo mona ke makambu izo ke na biso place ba répétaka kuna fera la rate yebi c'est que papa talon est-ce que suis caméra des gens qui filmer place wenge répéter faut ça la makasi faut ça nani ngayo ça makasi na ba news bako sa côté mutu mso ayi pembe na ndoko so na formation wenge déjà banda répétition mais ngana nzo linga ke o confirmer que fait rigola a rozala wana na conseil c'était pour batu ba mona ndeti oyi kampiko ça sentiment te to solo lati wenge ne ba ya nazo prendre lelo po ye bango bon betati le 30 juin mais basaka na répétition monde basaka bango tout wana babiloko bayembaka kala na minute miso essaye nini essaye loko ekimaki bango so po bayembela biso babiloko na bango bana oyemba na wenge 4x4 esengani fo ba répéter isusu so na biloko moko loko yo yebi place ba répéter te ngamo na soko na liboko après mission na meme bena ti place répétition zali donc depuis ba uta poto ba robert koko tana pese mbote fie na nga grand balani fie na nga gitambo on a moni sous Blanchard Mosaka donc on a papa le kinoko donc Mosaka na benga ke papa le kinoko donc côté muso azali ka papa côté muso azali ka ma on a benga pale noko Mosaka Blanchard
lever ma voix na peso mboto comprendre na on ngana soko après mission ngano inde to ko pema penomoni vient sono moni batutu ba répéter ce que bisanga bato tout ba répéter wana ba vie wera batutu yebe ba vie jibe batutu ba répéter ba grand balen ba batutu kaluchi ce que faire abeta ka conseil na répéter maman ya kuna ba mona marti na répéter na tu n'as pas question yo tu n'as pas question na bi wenge e répéter ka fa ba beta sous marti po biloka kan to suspendre nga yo nem to zo yebisa ngai te répéter ka te ba wenge zo répéter mo ki wenge zo répéter mais faire papa talon na lobi boye papa talon yebisa nga wenge ba beta conseil sa répétition ne yebeli bina ba sangani ka mama ba zo répéter wana ce que to keno na ninga news na ninga réalité mokili papa talon na ninga osala na mire na information conseil morote wenge beta sa répétition bazo répéter déjà faut pas na rep on a tout nio mi konza wenge ba répéter de ce qu'on fait on ya ba mona marti pour na rep ça on a bino après mission na memo tina rep après mission to ke na rep au moins que ba répéter place boye depuis ba uta poto ba ya so faire ça nani pour yamba mona concert on a confirmer yo bokoso bolumbo za na plateau pour na confirmer que fait rigola a kozalate ngana yo to kozala na répétition to confirmer pena que faire à kozalate c'est na moni na répétition tende na ndimi que faire à kozalate ah yo na ebisio c'est comment nous comprendre mon qui on a biso mwana na ya dimi yo koyate et puis na bi koyate poza la malin oyebi da makambe komelo et puis na muto côté là yo mwana na muke muta ba sutani papa sango ce qui mwana na Zakari papa sango ce qui mwana na Zakari amikiti sai defa ura po ebi alanga meka musapi na funya toto ya koba oso comprendre yo sacre ngo meka pena musapi na funya toto ya koba vient son esco a bloqué obandole la musapi bae to bondeli koba musapi sani so mwana na papa sango za ku zaklete so mwana na zakla senga bando bosko mwana na papa sango bae biye wapi papa sango yeba na mboko yebi ngauna yebi te même atana nfele longine na yeba ngote a créer ba base a so créer ba base place a ko créer papa sango ko beta malikola vient sonner so za yo ko côté la ta fali bien on a na gaz mais si ko yezo côté la mona moka dimi petit moka dimi mais ba connaissez baba musicien mboka na biso ezate la zo côté la fali popa ngana zo so papa sango ninge mati so fali popa c'est du world fali popa makambo songe aigle mutasimbi makambo tout ya musique ya Congo ba pese bâton eza vienne wera na vienne nsoni ba pese bâton ya ko diriger musique ya Congo na lo bango bien musique ya Congo yé mutazo dirigeant on se comprend mais est-ce que papa sango il faut côté la joueur ya Real ils ont côté la joueur à Mabouilou on a joueur à Mabouilou doit faire les joueurs à Mabouilou yé mo pe journaliste à Mabouilou parce que yo papa talo l'équipe papa sango net professionnel journaliste professionnel donc on habite l'équipe on dit papa sango o tala kuna TV comme talanga o so banga mwana wana osala loko te raison landa makambo solo ba papa sango mutayambinga aleki yo banda lelo tilobi o ben koleka papa sango ya solo ya ndembi vraiment merci beaucoup bande on a biso bozo landa biso donc to confirmer yango le 30 juin parce que moi tantôt plutôt moi mbulanga na isa na ba fanatique na biso na mboka na biso faire akozala na concert ya wenge faire akozala te faire ayembani na concert mais to confirmer yango le 30 juin des témoins na biso nde le 30 juin wana ekosala ke biso no sto zala wana to confirmer to kozongela bino lisusu to kozongela lisusu bokoso to yeba makambo yango bandaki koyebisa biso eza ya solo to eza ya lokuta mais lelo oyo bokoso bolumbu komona eza publicité te eza publicité te tozosala analyse lelo oyo tomonaki bière na biso na kombo ya Primus boisson na biso oyo et bandaki ko soutenir ba musicien nyonso ya mboka na biso ezala ba artiste comédien et bandaki ko soutenir ezalaki so na contrat na bango esute akata contrat na ba comédien akata contrat na ba musicien mais lelo oyo tomoni Primus et signé sous contrat na Wenge musique à 4x4 lelo oyo to ebité idée wana eza malamu to eza mabe ya on a bisaki papa tala foko taka na subs ya ben formation foko taka na fleuve foko taka na océan mais on a zo mona loko suka moi muke na subs foko taka petit na fleuve tino océan on se comprend ya ba news na robi solo ko moko Primus azara su pour orchestre mokote pour na groupe théâtral mokote
primis atikala ndenge nini omo ndenge wenge ezobeta boye azo-sponsorize bango kaka mpo na ndule wana oso comprendre azo-sponsorize bango kaka mpo na ndule wana eza nango mpo na makambo mosusu te apesa bango pake na bango bazwi ntite nsala bazwi tsunga nsala bakaboli ente bapansani oso comprendre bacontrat oyo banda kosala na bagroupe théâtral na oyo banda kosala na baorchestre chaque fin du mois futaka akosala ngo mosusu te eza ndenge nini yo okozala na boule na yo oza na ide na yo oke opropose ye pa bimiseka bijemba moko apesi bosali nini bosilani donc eza contrat wana mais azongi te ndenge azalaki kala lelo oyo wenge muzika balobi basangisaki bango mpo ezala mpona mbala moko ya le 30 juin te lelo oyo ekomi pena ke wenge muzika pene ezongeli masolo nango ndenge ezalaki te bazongeli bazala na groupe esu wenge te bango bakoma balider bana na baorchestre na bango est-ce que vous comprenez donc soutenir bango mpona ndule tam mosusu mpona information nazopeso eza mpona ndule ya le 30 juin na martyr eza lisusu na ndule oyo bakobeta VIP na Grand Hôtel wana eza payable eza mpona banoble oso comprendre après bakokotisa bango di studio babeta album donc ezaka uniquement mpona 3 séances wana on comprend eza mpona 3 séances yango primis asali nini aye oso comprendre mais eza te bacontrôle ndenge wera banda ofute chaque mois na primis ndenge jibe banda ofute chaque mois ne to moni baprésident biso besobe na ndenge bata théâtre banda ofuta bango chaque fin du mois eza bacontrôle wana te mais bakoproduit mpe phénomène oso comprendre bakoproduit mpe na Caleb oso comprendre mais bapeso caché no bokabwani lia lelo buka lelo lia lelo. Voilà, merci beaucoup. Bande on a biso bozolo na biso mais lelo oto yeba ke c'est le moto la ndenge osakanate tournoi morazo sala donc na ndenge moko osakanate to yeba ke le 9 avril à Obeta na Bruxelles et puis le 30 avril à Obeta na France, le 14 mai à Obeta na France, le 18 à Obeta na Ukraine, le 21 mai à Obeta na Grèce, le 27 mai à Obeta na Belgique, le 3 juin à Obeta na États-Unis, à Obeta na États-Unis, le 4 à Obeta na na États-Unis, le 11 juin à Obeta isusu na France, tu es que le 16 en Égypte à Obeta, on a biso le 16, le 18 juin lisusu na Bruxelles, donc à Obeta lisusu le 30 juin na Kinshasa na biso awa na Congo précisément na RDC, le 2 à Obeta lisusu na États-Unis, le 3 juin à Obeta lisusu na États-Unis. Donc tournoi wana nyonso wana eza ya ndeko na biso c'est le Scrum. Mwana tata mapasi. Jenyalela fali biso yo bakolombonda o biso yo bakoloma bino be biso yo nalela fali biso yo donc biso tokobeta martyr biso fali azobeta martyr aigle azobeta martyr après événement wenge événement du siècle yango wana donc fali azobeta martyr na tunyo makambo ya fali te na tunyo makambo ya na tunyo makambo ya sele yo Scrum ba tournoi azobeta obite ba pays na tangeli bilio ba pays oyo ya kobeta jenyalela fali biso yo bakolombondo be biso yo bakoloma bino be biso yo donc événement du siècle tant nazo biso événement du siècle ça moko basala événement du siècle nazo ba ya fabrique ya faire rigola nazo ba ya fabrique ya falite nazo ba c'est le Scrum azo sala tournoi la tournoi na Belgique et na biso na Congo awa wanatangi ba pays oyo ya kobeta concert aza mwana mboka okoloba nini mwana ebe phénomène za mibale ese événement wenge musique 4x4 na événement ya aigle après wenge musique aigle fali pupa bokila lokondo na ebi makambo mona na te na ebi sakolo moko fali aza lokwa joueur Real mono totanga kombo tout à l'heure siko alors quoi joueur Nzaki Mwena à l'époque Boedi Nzaki Mwena papa tarona wa biso loko moko ba joueur no surtout na kata stade baza ba joueur à première division l'équipe no so na kata stade ba équipe à première division vite ils en à première division
Imane ça na première division. Bilima ça na première division. Maboulou pesa na première division. Nsaki moi na na première division. Est-ce que marqué tout? Bosa na première division bino nyonso tout. Est-ce que bosa na force moko? Bosa na force moko te. Boko tanga pena moi classe na bino mo na 5e primaire. Bino so ba 5e primaire. Bona niveau classe moko. Mais na mayele bo andenge moko. Tamsu yo zo ba le 24. Moi classe na zo ba le pré. Les premiers. Mais bon, classe moko. Bon, il faut moko na classe. Mais maye les andenge moko te. Ne mo pe ba ministère. Moi non to tanga. Azana niveau C. C'est le scrum. Na yebi ko to féliciter ta moninga. Na bino boya. Na classe. Okoza na mo classe mlo musubu tanga. So beaucoup tena nzela po beta lisota. Nde bo tanga ni chiki moko. C'est bien pour ça qu'il faut mo 5e. Mais yo bando zo le 40e. Tamsu yo bando zo le 35e mais ya zo ba les prêts. Le premier. Merci beaucoup émission Nabiso et Komina Souka papa ma passe à Bokoso Bolumu Botaka. Profitez repé sa bambo TP émission et Komina Souka. Bolumbola la fali bisoyo. Bakolo bonyo mobe bisoyo. Bakolo mabino be bisoyo. Nane la fali biso. Omuta on a bakana oli la fali bo ebele ba. Omuta on a komisa fali bo ebele ça la bango passi. Et ça là nous pas cité pour on a comme ça un sentiment bateau musique à Congo ça fali on se comprend bateau musique à Congo ça fali donc na PC mbote place ça mobala na ketchup papa na Marco 6 na moni platini ki mbeti na Londres makambo na ba na lobango pe na lobango na moni risque mbeti tante na manza ya Esther na kata London motema papa Placide na moni mama ya dimbulaka na kimimbangu na kotibo na moni papa Cardoso Antonio na kata France on a moni mama no lomba diamant na Belgique mama ya bana mindele na kemu panzibo mama matimbilia irataka te fleur de Londres ya papa Lubangusu donc na zaka ko sepela ton na boka batu na kemu panzi Gloria Bombeke la Brine Emile Lukulasi Jean-Marie Lukulasi on betu na boka. Merci beaucoup batu yo boka bango wana donc olia ka yo moko donc merci beaucoup na pesi mbote pa ya fashion ntasanjara mbongo ya Ukraine na bosanité na pesa mbote epa ya papa Robert Mamengi bambote na yo place ozolanda biso na kati ya Allemagne papa Robert Mamengi pourquoi pas nazomona mama Matimbili ya Fleur de Londres bambote na yo motema papa José Bantina Lubangusu bambote na yo mama Nono Badiama mwatsa pembe na kati ya Belgique mama bana mindele bambote na yo pourquoi pas nazomona lisusu bandeko na biso nyonso bozo soutenir biso mama Diane Boulala papa Cardoso bambote place bozolanda biso bosa abonné massivement na lela bino ya trop na bosanité ko pesa mbote epa ya mutu nanga Shadrack Matondo El Shada Shadrack Matondo El Shada na kata Western Union bambote na yo place ozolanda biso donc merci tokuta mikolo mizali kuya bye.